na biso na mwa bituka ya biso a wesika etandweke monanaka bo bo wakana bino soni te bo bina ka lokwa tozo bina wa po na yebi na zomo na bino pela polele lokwa na kolo baba bominga ko bomakasi bo yebi to bina ka biso moko wa te tokwa tsaka tenga mbo e balena bipa bisika biso toza ko monana awa lokwa na kolo baba kaka bino wa tena bango atana ngambo e balete pa wapi baoki biso mabe kasi so baoki biso mabe bazo sepela bako sepela mokepo elongi ya mwana mwasi wana epesa kilokola pasi ya ya liboma ya po yebi francais te baloba ki foli bongo foli na lingala ya lokwa liboma bon na lopoto ya boni e ya li foli boye pona ba sepeli ya emission na biso bo bazo yoka elengi boyoka ndenge nini elongi ya félicité ebebisaki mitema na bato parafifi ebebisi mitema na bato pamba te po elongi ya mwana moto eyalaki ezali pe nde ezali na mikolo ekoya soko kaka mokili etikali na biso ndenge moko bongo mwana moto yango olobi apakolaka nini nzoka nde ye alandaki kaka evangeli oyo ya biso ya kala eza bote mwana moke na yambi yo nalobi no kaka ndenge wana yo lobi ezali kaka ndenge wana loba kaka na maître kale igodai wapi tikana na makambo wana webi ntembo ya parafikisina nango igodai yalokwa tokei te nayebi te yo tu nayeba bibino na bino bato boyebi mikanda nde boyebaka nayaki nango kuna na sonora matasera igodai yalokwa tokei kasi kale nzembo yango ya parafifi wana na koyemba oyembaka liboso penze yaka na maloba mingi bongo ntango osali diske esukaki maloba mokuse maloba mosusu omelaki yango mpo nini maloba nyonso tosilisaka te donc yo oza moto ya kala ngai te ata nasalaki yango oyebaki ngai naza moto ya kala mingi kasi kala nakaya ngala na ngai yaka na ngai lolendo po naa na mbula ebele bongo so na bimi awa biso na bango tokokanaka yango ana nango lolendo mingi bamaloba mosusu na etikalaka omba te diske eyalaka minute misato solo diske oyo etango ekoya minute soko motoba soko sambo etango na eyaki minute misato alors soko deja parti ya misike ya ndambo il faut sala en sorte que parti ya maloba eya pe ndambo po ekoya nyonso tu ekokana po ntango mosusu esika waki koyemba na esika moko po anaki ozanga te ngai bifila na likambo wana nazalaka mpe nayali te lelo ntango mosusu wako otia maloba oyo ya biso na yo soko nini ekokata se nzambe makambo ebele ebele nazaeleaka wana kaka soko olobi nango olobi deva na kiti na moi lokwa obomaka koboma lilobwa bato akala penza bandeko angafula na ngarema biso nayona kale bwa bandeko angafula oyebi eloko miziki ya biso yaka obino bokobenga ngo ya kala oyebi eloko babenga ngo mboto yeba mbumu balonaka yango mpenza miziki na biso eyali mimboto mitikala na se ya mabele bongo eya kotoyisa kaka bitwele eya kotoyisa soko kasa o ebimisi mbuma o mbuma wana mosusu bale mosusu ekweli su na se etoyisi su mosusu miziki oyo ya biso oyo ezoyoka wana epai yango ebimaka ekoki kokufa ta moke te elobako na ndeko no ya kalakala bino mibale bato akala abeta mpe nano naoka lokola nayalaka te nalingi naoka lokola oyalaka te olingi oyoka okoyoka yango mpe okosepela yango ano olingi otikaka nga te otingama seko sika ooka nano parafiki ndengeyokangaminaka mpona alobelaka francais te yo boni yo olingi bino aloba bato bayoka yoyebi mokanda loba kaka na kale igodai eyabo bapropo parafifi nayebi sikoyo bwe baarrangement oyo abengaka bapartition musicale ekoma tellement ebele ke bobeta oyo bapartition oyo tosali sika sikoyo te peut-être na ebandeli botiya mwa geste na oyo ya sika mais bocontinue na rumba parce que nde bokoya kobunga boyo otia bamakambo soso ya katikati na sika bobeta ndenge oyo akala wana na mwa introduction ya sika boyoki bon Oh,
mosisuka bonembe.